Bonjour, bonjour, Yaedi. Bonjour, papa. Bon, Yaedi, biso to sala Brazzaville. Sangoye biso ke yo kufi. Oza so invité papa din internet, bon, nga tona mono na beach awa. Ya eleke linga yo moko lobe za deni Yaedi, Yaedi lo bala batwa yo konana. Oui. Ok. A beaucoup d'ingai, n'y a qu'à Koufi, n'y a qu'à Kaboula Mawana Baninga, si qu'on a commis qu'on zonga Kinshasa. Bandeko, Yaedi yo, a Koufi n'a été à Zanvi, a Yakinde Brazzaville, Matanga, Yandeko, y'a papa a beaucoup la caille. Si quoi, si dis à Zonga Kinshasa, Nzamaza Songi Songi, n'a pas de tour na beach, n'a moni Yaedi. Donc, il mouta pandagi sangwana, papa se moki manga Rolande Vima, donc, Yaedi yo Vima. Merci, Mingi. Nazana bomoi nazana toto makasi na ngona ngungu ya papa simo kimbangu toko kwesa medaille de waba satan. OK. O ba lingite edingwa bana papa simo kimbangu. Ezabo yedi. Me ba kolonga ngai te. Ezabo yedi. Papa simo kimbangu kyanga ni yende ali nzambe na ngai. OK. Yimda do sala nyoso pongana za ranvi. Merci yedi. Alors o azo panza sangone ngwana a panza me papa kolandai. Ezabo. Merci. Merci yedi.